Vous êtes commerçant, transporteur ou encore livreur. Vous avez besoin de déplacer vos marchandises, vos cargaisons ou vos matériels d'une ville à une autre ou encore d'une province vers Kinshasa et vice-versa. Obstiné SARL met à votre disposition un équipage professionnel et des camions d'une capacité de plus ou moins 40 tonnes. Nous sommes disposés à vous accompagner et vous permettre de disposer des engins efficaces pour tous vos besoins de transport. Obstiné SARL, la solution logistique idéale. Et bien voilà, merci à vous tous qui sont branchés, scotchés en ce moment. C'est Rowan, Tachi Télévision, votre chaîne où il peut savoir une information, chaîne où il savoir que Bino Bozala. Donc voilà, je reste malé le vôtre, donc le vôtre c'est simple serviteur où il y a la même information. Les mêmes sarabino, surtout ceux qui ont le bezali. Ceux qui ont le bezate, tout comme au boya koya ko sabato. Tout comme après au boya koya, boya kaka je reste malé là, il y a qui peut démarrer qui ngani. Non, voilà les médias, les médias PC information. Alors, je reste malé le cas de Sarabino Naya qui attend l'information sur la canne. Vous citez à bienvenue ici de Mac McCoy. Vous êtes derrière la caméra, où il est là, à tenir une compagnie. L'autre hier, le frère Junior à l'Obélabiso Nani. Frère Junior à l'Obélabiso Nini. Frère Junior et Baba. L'autre frère Junior et Papa, un témoignage pour ça, un message pour édifier le peuple de Dieu dans le monde entier. Quant à moi, laissez-moi remercier Bato Bazarana Bisso, Bato Basutena Bisso, avant de introduire et inviter la Bisso. Yaouli Mouché, Nicole Mboka, merci pour notre soutien. Merci infiniment à Yannick Kini, Rombox, Messieurs les millionnaires, Messieurs l'acheteur, merci à nous sans oublier Trezeguet Mouti Socrate. Et pourquoi pas saluer Youssouf Pourada bourgeois de la ville, Trezeguet Mouzala de Midi, Y'a Louisa Mbata dans South Africa Séguénienne, Kapaïnda va centrale, Opesala Samona, Tonto RNG, on est toujours ensemble, c'est vu la grâce au Yombo, mon témoignage Jidas Capital, Mac Makoy Bevenicido, Fongola Bisso sur la invité la Bisso, Yamukolo, Moalelo. Bonjour frère Junior. Bonjour papa Nangaï. Bonne santé. Santé qui vient en santé. Alors, Batoua Kolanda Bisso, on a appelé mon frère Junior et Papa. Batoua Kolanda Bisso, mon frère Junior et Papa, Azanani, Asala Kanini. Mon frère Junior, Aza, ami de Jésus, Aza chrétien. Donc, dans un cadre, il y a corps de Christ. Il faut qu'on ait un sala, il y a Yesu Massia. Corps de Christ, aux chrétiens. Christianisme, ils ont branché. Frère Junior Aza chrétien pasteur, frère Junior Aza chrétien évangéliste, frère Junior Aza chrétien chantre, et tout frère Junior Aza. Mon frère Junior, au besoin de la qualité, nous se trouvons à Théaka, côté qui pasteur, prophète, chantre. Donc, il a eu le banni sous le rôle à Munganga Pe. Oui. Munganga Christ. La carte dans le colo. Oui. Ok. Vraiment, il y a moi dans le corps de Christ. Pour Zambatine, Zambatine, Combat Pasteur, Abenga ami. Ami de Jésus. Je suis ami, mais Banana Inde. Ma pasteur, ma prophète, ma obimi sabomo. Parce que l'homme c'est mon cœur. Ah bon? L'homme c'est mon cœur. Donc, banana ngai de bortunga. Donc, vous avez déjà un bana au jour bimisito, bana biologique ou spirituel? Bana spirituel. Déjà la bimi, ma ministère, ma bango, ma jokamba. Vraiment, tellement bébé. Tellement vraiment bébé. Alors, merci Nabato Barolanda Bisso, tous en frère Junior. Et Papa, Ndega Bozoyoka, Ndenga Lobi Azana Bana, Bana déjà Babini. Junior, est-ce qu'il y a des dérangés aussi tenu sur ta maman copine balé? Il y a Bana au lieu de jouer ici. Pour la Bana Bini, c'est un pasteur richesse. Un pasteur richesse, c'est tout un berger, mairie, Azokamba, église Mont Carmel. Oui, richesse, Azokamba, ministère de Dieu pour la guérison intégrale. Il a émorrodé la main de l'Éternel. Donc, vous avez l'église déjà, vous avez Tonga ou votre bassin déjà? Oui, nous avons Tonga, votre bassin déjà.
Ils ont un problème de place. Ah oui. Les comment qui m'ont cœur. Parce qu'on a la cœur, la petite nana et la coca montée. La zone où il y a place, nini, pour installer, nous salaire en Zambie. Une fois dans la semaine. Une fois dans la semaine. Une fois dans la semaine. Donc, genre intercession. Genre intercession, adoration. Ok. Donc c'est ça. Merci beaucoup, merci à prophète Emmanuel Dodia Boulandanga. Merci aussi infiniment à prophète Moïse Kabodi en direct à London. Tous en moko à Basal Wanzambe. Pour moi, on a aussi l'émission à Basal Wanzambe. Na la rempe, na rapina na yo kani les autres m'a pas montré Wanzambe. Frère Junior, Tolanda qui témoignage Tolanda qui a autrement. Ils qui se forme ya culte moko organisé qui, batubayaki, matéa, mais na curiosité au biso atamile nous en ranango bato ebele parmi bato bazalaki wana bayebaki yo mais bayebaki yo na témoignage ya bongo te. Pourquoi cette surprise? Bon, quand la Bible dit chaque chose à son temps. Bon, il soit à beaucoup ça. Bato ebele bayebi yango te presque ni na Kinshasa. Nous avons une invitation pour la prédication au côté. Oui, nous avons une invitation pour la baka ou de délivrance. Nous avons une invitation pour la mais nous avons tant vraiment, et puis ça me l'a qui vont monter. Et le reste là qui mingi, ma coquille. Et ça l'a quitté parce que les une attend mingi. Donc, et ça l'a qui m'a soué dans la un jour, naloba oyo ngai ekomela ngai parce que ngai na biki Bible Genèse Apocalypse na biki Bible Genèse Apocalypse mais sans koyeba sans kotanga donc na zwa ngulu et on essaie ko expliquer ba biso mona mudabotama au monde a une malformation, au monde a ce qui est une subtilité, au monde a tout ce qui est ça, on s'en a utilisé pour y subtilité. Mais c'est qui n'a pas découvrir source nangai. Donc ici comme si ça n'a pas bisca na bimeli, donc c'est qui a témoigné, n'a organisé les loulouana, peuple de Dieu, abika, et mon tout moko attend un problème, aïe bah yoye soit ça. Alors merci beaucoup Bato Babolanda Biso à ce moment pour Castia Gaïa bienvenue ici de Marc Macoy. Frère Junior, Bato Babolanda Biso, tu as dit que non, tu as illustré mon message, tu as illustré mon image, pardon, il y a témoignage né pour les caméras. N'habitez ceux qui Bato Babolanda la minute sur la télévision, ceux qui Bato Yo comme mot pénal live, la minute où il est édifié pénal passage dans un de Péban dans un de Bélé. Merci beaucoup. Papa Nana Giresse. Oui. Malélé. Aux a vraiment malade. Merci. Aux a vraiment malade, vraiment. Na luka kati peut-être dans la rue. Tout n'a vraiment. Aux autres tout n'a vraiment. Où ça la mission tout n'a. Vraiment, pour nous raconter le témoignage pour eux, dès qu'on a vu nos juniors, au deuxième monde dans l'émission, à Botami, la commune à Léba. Le bas super, on avait une PACA, numéro 11. Dès qu'on a vu non, tant que maman zoa qui me combat. La Botami a pris dans campus, la maternité campus. Tant qu'on a mis Maki, elle a dit maman, elle a dit un signe avocat. Signe, expliquez sur un signe avocat, cela veut dire à dessiner avocat dans d'autres naïos, tu vas commis avocat. Et ça qui écrit par Maki, avocat, il y a magistrature, tout avocat, il y a la fouille. Avocat, il y a fouille. Avocat, il y a magistrat, il y a justice, juriste. A, V, O, C français, A, T. De Nabota Maki na yango, Abimaki na yango, et les mots ils ont quatre na yango. Bah qui va changer moi dans la maternité, déjà la moi na ce gars bini, maman Seigneur s'est reposé. Bah tiens qui moi na mon pandi, mais bah qui va changer maman moi, mais nous avons quitté, nous avons suivi qui. Habiter une net na Nabota wana.
kotinda batinda qui va changer à quitter et pour arriver maman qui kolamuka to maman lamuki amenisenga libele nde kokoma to komima na hôpital na maternité nakomaki na ndako nakoli mpe yo nakoli malamu nabima ni défaut ni défaut mo na kati ya corps na ngai donc obima mpe na mwana mobimba oui naza nanga mobimba mamusu mobimba nakomi na âge ya 9 ans nakomi na âge ya 9 ans nayokende classe na 4e primaire nawutaki classe nazozonga ndeko moko ya quartier yaya atelemisima na nsima ya respect natelemi kotelema natelemi yaya wana makambo azoloba nazokomprendre nde ekokoma ye azomona nsima mokongo na nga nga naomona te me nga mpe place ya te naomona nsima mokongo na ye nde oyo ekoya na nsima mokongo ne nakoyebisa ye oyo mpe ayebisa ngai mais yayebisanga eloko moko te adeplaça kodeplace nde eyekokoma nini yakimaki eloko akimi mpe nayebi te façon pa déplace mpe omona nango nsima mabe te etanke yaya natelema ye kaka mpona naliberaki ngai te namoni bato bazokima bazoleka bato bazokima nini le temps ke natala nsima na nga kota ya gorille tobabi gorille ya gorille oyo tomonaka mpe naza constro azalaki na lopango moko ezali papa wana azosala bavoyage azali na mituka na ye aya na gorille na ye gorille na kola abimaka kutu te bakanga ye dosingo bakanga oyo tomonaka na baringi ya catch ya baboxer otala singa bongo bakangela ye mne na singa wana nde ntango yalekaki ninga me singa na ye nde elingi ngai olingi elingi ngai ematisi na 1 mètre nakwei mpona kweya place tezatelemaki me naki okweya na terrasse nakwei mpe na cerveau nakwei na cerveau koko nakwei zilo napanza na motu bedie bon etonke nakwei wana gorille azokima ngai mpe nosala nini aobenda na kati expliquer bato bien kobenda wana ezalaki teke terrasse yango oyo olamuki kaka na se na kati ya terrasse wana gorille azokima yo mpo ozokende na terrasse donc gorille azokima ngai na kati ya terrasse donc nde azokende wana nga mpe azobenda ngai donc degré ya poids oyo azalaki na yango nga mpo wana azalaki na yango te mpe bato mpo bakanga ye babende kobanga moto soki akosauve nga aza te ozomona moto akosauve nga aza te lolenge azobenda nga wana toza na baterase na biso na balemba bandeko bafe na balemba bakoyeba eza place mosusu ezipama na beton motuka ekokoleka bato bakotraverse me ngai nde nakoyaki wana soki tozokende na direction mbala moko kote terase ekamani kokoma tokomi ka tomi pene donc soki nakotaki gorille nga oleka nga nenga nakatana nga makolenge otikala nzoto pesa yeni mais Dieu bon nazwi kaka loboko na nga nayebi mpe te nasimbi ya kosimba odeka loboko na nga ekiti kofungola singa wana te ezalaki kolinga mpe eza monene okobanda kofungola ngo ndenge nini loboko na nga nasimbi kaka boye singa esali nini fungwami yango moko etaki gorille nakei singa efungwami donc bu aleki na ye azokima na donc soki bato balanda biso bakomprendre ofungolaki singa te ke otiala mo manevre kofungola donc frère junior alobi afungolaki singa te donc osimba kaka simbi mamo singa efungwami oui nasimba eka kosimba singa efungwami nango
okotala makasi ofungola singana za jona kinti o singana pata yo mo façon pour rouler la terrasse donc la perdre na ibaki lisusu te ndeko leka leki sile fomwami bato bagangi mwana akufi mwana bato akufi mais bato bamonaki na kati bato bamona ti gori nazobenda bato bazolanda na bakolo gori bazolanda parce que moi bakanga boye eza te de fu bakoma ntina kuna baluka bitabe ozomona baluka basomba mais mpo moi bakanga ebongo eza te o gori soki azwi yo mpenza bona monene ne soki abeti yo obukani okufi oyo ekomaki yango wana okendaki esingana nga efongwamaki yakei na singamo o bakangaki biotema bato bangi baye mwana bato akufi eloko ya liboso onga na yoka mwana bato asali nini akufi yango mona kati ya mokili bato bazelaka liwa mpo moto asunga yo aosunga te me bato basungaka moto so akufi na mikolo mpe c'est période on peut trop tellement réseaux sociaux ça pas pénal na vague ça na moté moi ba filmer ba publier ça quitté mais ba comment système au lieu ba aider mutu ena ba ndiko publier ko filmer nanu ba chango na ba Facebook ba WhatsApp tout ça pour avant de sauver mutu vraiment wana ba réseaux sociaux ça na moté on est exacté ozoke zalaki atape zalaki papa okoka somo to tata filmer te au moins de kokutani kamna nzila pour filmer ça problème o tata filmer te donc pas bagangi ya mwana akufi mais koyeba yeba tabe côté ba ko mapembeni nga na telemi côté matelo ba découvrir minu nanga mine bukani juste ko ide minu eki no bukani choc ni ko kozona kati ya mutu pebi bato bazana babela mali ya carré dentaire le bi pourquoi qui na nenga cerveau déjà son tako ina nenga cerveau ce qui cerveau et puis pande ce qui na kati hémorragie interne déjà na cerveau za mabe ozomona nakuwa yaki mpe na bongo nakuwa nauti likolo nakuwa na mutu soki sikoyo bakamati hémorragie na kati bemakile bozwi choc na kati eyebana te eoyebana te likolo mpe bomwenge oyi mwana opasa yani akufi mpe bato basufraka na carré dentaire biso pasi ya carré dentaire nde balalaka te siko nga siko mino yango carré te mais ebukani nzambe ala malamu bakontrole nga naza na lipasi eloko batuni ozoyoka pasi nipota à la fois junior mais quand on expliquer bato baolanda biso ntango oyoki bagangi mwana oyo akufi après wana nini sikoyo sepasaki bon eloko esepasaki bato bayaki bango bamoni kaka moto asali deja nalalaki kaka na terrasse nabima na terrasse te bango dia banaye koganga mais ntongo bakomi pene bamoni nga mo nasali na telemi mutu moko tasimbaki nga boya tomboyi nga loboko non ngai moko nde munatelemaki ti yoke mpe ndako yo moko moto asimbi yo te nde otelemaki wana oke ntina ndako oui nakendaki ntina ndako badi baakompagnaki ngai akompagne nga bapesi mpe rapport na ndako tala gorille asala kuataka akotisi mwana oyo na kati ya terase akangaki nga na ye akweyaki mabe bolandele malamu bapanga bazwi batali ngai mamunyoso tu normal amunyoso tu normal azalaki mpe gorille ya quartier amunyoso ezalaki bien mais eyi kozwa ne mikolo après combien de temps oyo ezwaki mpo lelo frère junior awa se retrouver bon soki te ezopenda temps ezopenda temps tanto batemps nayebi te baanneni nakokalcule bani mpona continue baklasse nanga na continue makambo nanga nyonso nazalaki mama nazalaki joueur kaka ndoyeta bale mingi na bandai mpe kobina mingi tozomona elo nalingaki ezalaki bale na kobina tozomona mais ntango eye kokoma na continuaki classe kocontinue classe nde mokolo mosusu ezwi mpena temps ewumeli papa na ngai
Ce qui est qui tant. Te, mais tu mets tout le monde dit quand même au salut. Non, mais quand on parle de les gars qui vont. Mais ils ont dit dans mon temps que Bossana n'a mis sauté. L'histoire de Bossana. Histoire de Bossana. Le Pamwana P, de Megoke, de Sakana. Donc, on a tant à combat, papa, où ils c'est ça. Donc, il y a Sakana. On a ban na baba camarade na ngai. Parce que papa moi azali na moyen mingi na kati quartier. Vraiment ndi kuleka. Tout Sakana na ba na kati pa biso. Sakana tout Sakana. Ndi ba bengi ba camarade na ngai. Na parent na ba. Wana a peu près na âge ni. Et pour combien d'âge nous? Voilà, on a 10 ans. C'est moi quelques jours on a 10 ans, à 10 ans. Toujours ça, camarade Namaï, dans le cité Congo. Oui, pas de problème, sur hasard. Donc, il sais pour na Sakindaka. Tu vois, Sakindaka, on a joueur, oui. Après, c'est une histoire où malam. Mono tomba bengi bango bakei kokende bakei nini ekokoma ngabe babengi ngai kobenga babengi ngai mais moi kotelema ezali non kotelema te mama bandeli kobenga junior yaka era osokole koki non kotelema te non loba pete nde mama bitin atindi petite sœur naye kende kozwa les petites sœurs étaient quand on junior téléma ami côté misérable ma collègue comme il est ami on vend des sangabo na on vend des asali atomboli ngai aki petit kamati côté maman biche côté ba sokolaka de ba ke côté na côté ba tche ba côté na sokolaka atyenga ibo batala bo oh balo mabilamba mwana mkongo vimbi bo ndenge nini. Donc, on est dans le vide, donc sans ni sans ni. Mukongo evimbanga dans le vide, ni passe, ni choc, ni nzete, ni kosaka na kuto do saka na ba jouer. Tu vas nous na belle. Mais mukongo ndenge vimba et nene mbala moko donc colonne vertébrale belé kabo 4 km kwa pedi. Maman, il n'y a pas de problème. Mais papa t'a habité au hôpital. Quel n'a pas hôpital? Pour que les bâtiments hôpital. Mais ma copine et le cas de Bouzo va faire examen. Avant qu'on fasse sa kiss. Tu vas faire examen. Tu vas faire timber à mi-cours. Na âge ni pas que non normal. Voilà, on a 9 ans qui ne 10 ans. Donc, on a 10 ans. Donc, moi, on a 10 ans après Tibère à mi-cours. Na cause ni. Oui, pour ça, moi, on a 10 ans après Tibère à mi-cours. Bon, on a appelé notre évité. La docteur Nathalie Tibère à mi-cours. Hôpital, on a yébé montinalelo. Ezapeti lelo. 7G, na Guinée. Ba spécialiste baza kuna batangi na poto ba yawana. Nde ba mitibera mikuwa mais moi no comment fait na âge yo tibera mikuwa. Tibera mikuwa. Papa le dit non, baba habité boité. Ba docteur habité to bandela. Ba bandeli bata be maladie ya lisute. Donc na tibera mo pe limwe. Na tibera ezate na makamundo o fièvre ezate o typhoïde ezate donc nde balobaka ere moko boye mutu mo abeli to bakene hôpital mali ye mwana te donc ça yo vekamo oui ngana vivre yango mutu mosusu te abete biso ngai moko ye exemple ngai moko nazoloba oyo nga na sali na moni o nga pe na sali na yoki parce que sotangi na kati ya Bible na Exode chapitre 3 verset 7 okomona o nzamba azoloba amoni pasi ya peuple na ye ya Israël
Sur le talipé na kati ya Jean chapitre 3 verset 32. Donc tous autres témoigner objet de cette nuit tout monde. Tant que vous avez des missions, le bâti en mobile, tout ça la mission pas ma pas mal. Tout ça la raison qui les tambouzali. Donc ça veut dire j'ignore pas qu'on les kabileka les kati. Donc aïe qu'on les ka pour les tambouzali pour édifier mon tomo kobo. D'autre part, tout le monde écoute moi bon qui na kati moi s'auxiliaire tout le monde bon bazo tellement botama qui na signe déjà moto a botama kané lembo na nzoto aza moto moko appelé lelo to lobby azala ne loko moko kati na ye batu ya misu misatu mine ba mona kiteke mwana a botami aza ne lembo surtout bana combattre dès le bas âge pour ba parents na ye ba lemba bon wana ngana wana yeba mwezate ba parents pe ba yeba ki pété bon ba trouva ki kaka problème nini tozoloba nazoloba oyo ezalaki oyo ebandaki donc yango wana ntango batrouve ke oui mpasi ezali mwana po azobela me maladi ezomonana te balobi te tomema ye na radio totala siko kolone na ye bamemi nga na radio kolone eza kaka ya kovimba bamemi nga na radio papa tala kolone nanga ndenge ezali omona nazomona asi baoyede biso na caméra tala kolone nanga ndenge ezali omoni lo nanga nde ezali mais soki na radio omona kolone eza bien bamoni yango tout droit bamoni yango tout droit badokter babi ekomi likambo lisusu nayebi te batanga koma liboki te naoloba oyo nga na naye koyoka bango bazoloba babi oyo ekomi likambo lisusu nde babi non tomeka kozongisa makila na mai parce que na kati na ye tokosanti makila na mai soki totike ti pokwa awa akokufa bameki kokotisa makila na mai yango ekota nango te on peut comprendre déjà ce qui nous passe perfuser fait kota parce que kota te yango musisa bamona kite ou soit basala ki erreur ya koluka musisa batiela musuni yango mai na makile kota te to ezalaki kaka ndeka ozoloba miracle mende kosalama depuis malade ezomona na te bakangi tibera mikuwa koto après balobi emonani su te mokongo ekomi kovimba yango moko mai mpe boyi kokota na makila oui mai eboyi kokota na makila papa soki mbongo ebikisaka mema na bikaki soki bomengo oyo ekangolaka moto me ngai nakangola maki quelque chose na mbongo quelque chose na nini papa mbongo ya sécurité na te Jésus-Christ de Nazareth de sécurité vie nini ekokomela ngai batali makila na mai eza te babi mwana sokomi na pokwa akokufa plutôt rapidité totia makila na mai mais bameki kotia ezo refuser basali erreur musisa te musisa batali bamoni nyonso to tano bi ba spécialiste hôpital onga nazalaki bauti libanda na misu na ngamu nazomona bango ba traiter bango wana bato bauti ba séjour no ba séjour na Kinshasa awa ba kana ba traiter bango ila ko hôpital aba konzi mais là bamoni yobi musisa yango mais makile ezokota te mai ezokota te parce que bazo bate to kusala ndenge nini po kisi oto kopesa mwana oyo tozomona yango te babi bon to garder de ba garder na sens que oui ba garder ou api l'hôpital to na ndako bazo sibino ndako to essayer to garder pesi bino hôpital comme hospitaliser bino te ba pesa ki to za l'hôpital ba pesi no chambre oui ba pesi no chambre ba le bito fana na ye total nana maele ya ba docteur esukaki kaka le même jour maele ba docteur esuki babi azonga te botika ina a batiki ngai totikala na mama papa yaka nini ekokoma batala bo deuxième jour na mutaza troisième jour mutaza mais bon balobaki ba minute ba pesa ki heure o tika mokilo oui baba pesa parce que makile la mai ekota te c'était prévu na kufa na place na kufa na ndao pas loin na commande faut na kufa na ndao baba linga kité balingi ki oui esalema wana ozomona
on m'a mis au son de confinement d'abord comment ba mais balingi nazala ka wana l'hôpital n'a sali 3 mois 3 mois en hôpital 3 mois sans makila sans maille je n'ai prière na liakati na melakati de babi comment fait-il moi no osani azo vivre ba docteur balobi uzomana ye na mais vous dépensez et le comment corps pour kufani kana mingi te akufa vous dépensez mais vous êtes la air vous avez pris dans l'hôpital soit au paiement vous béni soit yoki na koma bomo bazongi singa na ndako bozongi sa bazongi singa na ndako babi bo dépenser te kala ba docteur ba kokoloba nzambe soit l'hôpital espoir des atis après tant bozongi ndako wana osali sur combien de temps pour vivre kabongo sans makila sans maille na ba air ba pesa ki wana n'a pas bouli Yesu n'a pas bouli Yesu n'a pas bouli la question vraiment oh il soit bien vraiment na sali 6 mois na ndako 3 mois hôpital plus 6 mois donc ça fait combien 9 mois 9 mois au temps maman au hôtel maman ça nous sur 9 mois 9 mois je suis malade je suis psychologue na liakate na melakate pendant 9 makila na mai ezali makila na mai soki ezate kaka jour moko na nzoto donc faut jouer liboso na yaki balobi bien so akomi pokwa to kapite makila na mai to renforcer te akokufa mais bakamu 9 mois ba docteur ba benga bazwa information te azali na lala kapeka na salon tonga bikola na lala kapeka moni mutala na kata cercueil ndenga na lala bakanganga bakufranga na plâtre na ciment banda ati na boujaka na ngato na ebi ba boujaka na de boujaka te parce que makila na makolo eko mabu nzoto na eko mabu donc ozongo bambinga na mire otuni mo ki passe na mire capacité tala niveau ngana komelaki mais nazo vivre tala des grands amis ya mwana maladi mususu muntu azomunyoka mana muzo sala wende kuna tika Yesu azali oya ngai ekomelanga ekomadi alliance yanzi ekrena tofina oya ngai kamulanga bamsulu kamula chombokila nanga talela Yesu ngana ebate mukolo mususu batu bayaka kotala ngana ndako batu baka kotala ngana ndako balelaka kolela balelaka mais ezana mukolo moko mutu moko yana ndako na biso mutu moko yana ndako na biso akuti mama abi mama bote nazana besoin junior mutu moko yebaki tene bien mama pa bien peut-être na besoin de junior na mona junior moi yo nani yo monsieur na bango alobité na moninga na mais aza mukolo vous avez âge moko non kana na 10 ans déjà ça déjà hein ba yayat hein yaya déjà on est parents hein le bima moninga na maman bino tajino yo kota ba koti na ndako kokota kozolenga yaki okondima te bien aimé na viso mutu ekotalwa na veste te nde ekotalwa na eloko te okonéglige te omona tana la gomme chance couleur konéglige toyebi te soki mama na biso ayambaka ye te akapondaka ye mpe te melo na vi nanga tokutai na papa nanga te nazwi ngulu otelemata na platoire nazwi ngulu bato minene balekaka tala biso bamifiboshete lelo ya ndenge papa
nzambe opambola kanisa na moto nyonso akoyoka te message oyo moninga na nga akotaki alobi na ngai junior avant loba na nga namoni azoseka makanisi na ngai na kati ya motema na ngai oyo azotyolanga moto aye kotyolanga mpona azosekanga bato bazoya awa bazolela me ye azoseka pense na ngai ya bomoto yo baba makanisi ya bato eza ya nzambe te nini ye kokoma alobi na ngai junior naye kotala yo alobi bato nyonso ki bayaka awa balelaka yo oseka mpona nini mais wana wande koloba na yo ntango oza na nini na yo batata batiako na kati ya nsima bongo wande koloba oui nde koloba natikalaka moni eyaka miracle nzambe natikalaka awa awa nyonso tu awa esalaka na mote ntango aye atuni junior naye kotala yo nalobi aloboyebi ngai nabi nayebi yo te abinga nde moninga nao nani moninga naye kotala yo aloboyebi nzambe nabi nayebi nzambe te oyebi yesu kristo nabi nayebi kolo yesu te oyebi nani nayebi mama na nga na papa na nga na baya na nga na baleki na nga alobi na ngai ngai nde moninga na yo ngai nde kolo yesu donc kati aye kati na moi kati na humain donc bomoni ye motu kaka mais na kati na ye yesu na kati na ye oui mambo toloba eza ndoto te eza réalité donc nde na vangi on ayebi te soki yo yesu on a vu konéglige motu te aye na bomoto même vraiment aye ndazoloba nabi nga nde kolo yesu bon nga nayebi na nga yesu te nayebi na nga nzambe te papa na nga ta yo moko donc tatangengaka akombo nga nde kolo yesu moninga na yo naye kotala yo soki nosa nde andimi na nga balakisanga pe te bayebisanga pe te nde tanga bisinga jean ya kotala yo azwi ebonga po avanda kiti azwi ebonga yango nalobaka nayemba nzembo na bi mobala ya libala babongiselaka esika ya lokumu kasi oyo yo ya libala ata ebonga napesa te ata kiti napesa te bondima kovanda na nivo na kochange loyembo ya monoko nanga nakoma kobituna onga oyo kakanga yo navai na motu monene vraiment ntango oyebisi ngai naye kotala yo naye kobikisa yo nga nalobi na obika te yo yoseka ngo otyolanga bato bayaka balelaka yo oseka apres moto oseka bapesi nga naye kobikisa yo donc omwake yo aye kosabote yo sabotage moko boye abi te junior nga nde moninga na yo na tyalo elembo nabi elembo nalakisa yo atombolanga babisinga loboko na plâtre donc ndenge aolwa loboko na nga na asimbinga atosimbinga bo na oyoka na nga te abimisina mpe loboko na plâtre limi atomboli elamba alakisi momoni natala bola tikitika ye moko asimbanga motu mpo motu nange ezala bo donc so tosola nayo nakobalwa boyo te nakobalwa boyo te donc nazalaka bo na position ka nde moto akufika nde azalaka bo position asekelaka bo parce que ye aza oblige asiwaya motu nanga asimbi yango suku atyebo donc namonaka mpo tosololaka soki andalakisanga loko mabalwenga motu ndazolakisanga asimbi loboko bandalakisanga signe wana ya avocat ntango nalakisi nga alobi omoni lelo natyaki yango azomisinga loboko alobi naye kobikisa ngabi nakobika te parceke nakokufa alobi tokokufa te ngani moninga na
habité ba docteur ici ba lobi habité je na peso makila na binaza na moto Sure. naza na moto ekokota te ndeka epesala nini azwi loboko nanga loboko nanga azwaki akati makota banda awa ti awa apanzi yango na kibomoto kibomoto etika mpe cicatrice potamo tozokende te tondima yesu oni souffre de vie oyo ndima yesu ntango aye kosala nini akati nga loboko apasoli nga loboko atunga junior oki pasi na bino oki pasi te alobi junior ozomona nini na kati atomboli nga moto abino amonaka pembe ata litanga ya mai ye makila ebima tata likili moko exact oyo riche asengai pauvre lazare donc ezata te asimbi nga domoni oza makila na mai na biwi na ye badokter balobaki asimbi nga bino azoso makila asimbi nga loboko ne boye puta yanga na ye po te kauki kaka wana loboko ezongi normal nga nazoloba oyo nga namona mamona azoloba soki na genèse ya apocalypse okutango miracle na miracle oyo nga na pampe na vie na nga namoni nayoki wana présence ya baparent bazalaki mpe wana te wana osala mozalaka bino mibale baparent mpe bazalaki wana bon baparent bazali bana parce que kuna eza soki ekotala junior okotana kati babaza balibani bosamamu na bango parce que misala na bango faut kotana kati mais ce que yaki ami dozomwake oui ndeko na ami ya différent yaye ami yaye kosala mosala yaye kosepelisanga dozali mpe na camarade nanga nakobengi ami de souffrance nde eye kokoma ta makati abisinga junior naozongisomakila nabi ezonga te abite naozongisa papa asimbi nga boye kosimba simbi po te kauki azwi loboko na linzaka natika boye akretio mosi bakretio boye na gangi c'est la première fois naoka pasi sensation ya nzoto oma moto oza handicapé aotambola makolo ye na makolo obenda ayokaka eloko moko te so lolenge onga nazalaki onga azalaki na corps nyonso to nzoto mobima atie chrétien kaka boye makile nini kobima ebimi na gangi koganga na gangi ebikela natape makila mpenza tomonga lokoka mona napesi yo makila nango nazongisi yo makila oyo ekulaka na kati ya sante na nga na kati ya vie na nga makila oyo nga aza nango eza ya famille na nga lisusu te eza ya bato te eza ya jésus christ de nazareth nazoloba ngo makila wana oyo akotisa na kati na nzoto na nga ça veut dire naza différent na makila botata na nga na makila bomama na nga makila na bango esesilaki frère junior po tozokitaka déjà molomolo vers la fin émission nayebi te bato bameke mpe kocomprendre olobi eloko moko awa eza très profond moto wana azongisa wa makila spirituel tie po te efongwami po te kauki alors naki bomoto boye parce que tokoloba moto omopoyaki naki bomoto elongi wana elobe na yo ate eloko te ti lelo mpe omonaka mpe elongi yango na nzela te bon tozoloba makambo oyo eza na bomoto parce que na ntan wana songe na age na nga na oyeba te esalama physique esalama physique moto wana soki amonani boye na mokolo omona ye ata na nzela boye non sepela ata naomona ye po nde naza namonaka jésus christ tina lelo na bomoto tina lelo to namonaki na physique namonaki spirituel parce que bisinga natindi ngam natindaki yo ngam natiaki yo elengo wana donc makambo tout oyo ozomona ekomaki wana na explike tout okuti na gorille donc ye nde moto aexplike nango nyonso to mpo mambo ekende maternité nga nayebi te
donc ça veut dire azalaki nanga ozomona nazalaki kombati déjà na religion moko boye oyo biso nyonso toyebi yango mutu nyonso toyebi yango bayaka mpe bana toyebi bango mais moi koloba ngo eza te mpona koevite nakima mindondo nakokotanga yango te po eza dignité bapapa na biso basambela kuna donc eza religion bapapa nde komi kodéclare bana te religion bapapa te bapapa basambelaka kuna toyebi place religieux ebandaki avant toana baréveil na baprotestant toyebi biso nyonso to vraiment nde ntango ekokoma abisina azongiso makila na mai asimbi ngai pota wana eso ekaukia moke makili etiki obima abisino nakei ntango akei wana nakoya abimi na ye obima bimi donc nde abimi wana toza na kati ya lopango soki omoni moto abimi nabima na balabala tala omona ye mais ye so obimi omona ye te nga mpe kunayebi na nga te mpo nga atambola na nga te nayebi ata nde moi ebimaka te ndenge butu ekomaka nayebi na nga te mpo na mikangama naka na kati nga nazenaka kokufa ndebi naye kokoma deuxième jour aye nde aye koexplike ngai makambo nyonso to oyo esepasa na kati ya binanga aexplike nga nyonso alobi junior babetaki yo kake c'était prévu bazwa na maternité bachange yo donc ozalaki elembo signe oyo ezalaki kati na yo eza signe oyo batravaillaka nango na baoccultiste bato ya misala ya molili omonaka mwana mosusu ya mosusu aza mwana mwana mosusu motu wana mbongo ana mwana kizengi obikisa mwana omi kizengi te babiloko mosusu tokoleka kaka émission tokolobela yango baépisode ekozala mo ebele ya komeka koédifie mo peuple de dieu oyo ezalaki plus juste témoignage bato bacomprendre frère junior source ya frère junior eza nini yango wana source ya frère junior oyo bozomona ye oyo eza nazongolu ya koleka liboso mpona koédifie église corps de Christ ndeko moko papa moko mama moko leki moko camarade moko déjà très important moma yango ekokisami yango moni na ye koloba esengi na loba ntango yesu aye deuxième tour abandi koexplike nga makambo oyo nyonso ekomaki moto esengaki aexplike nga mama na nga papa na nga mais baba explike ngai te mais moninga na nga asala nini aexplike ngai ntango aexplike ngai nde ayabisingaki 8h tala makambo balinga bana na maternité donc nga natuni na mokomboso ntango azoya wana yo bozalaki wana donc ça veut dire mokomboso wana azalaki déjà kaki oyo babeta kaki wana kobika jamais mpona maternité kwa barataki baolaki na age ya 9 ans msi omona maladi mo babwakelanga esili nde kokeba diable malin lelo kokima 7 mais lobi ozonga 14 aye na force mosusu nga balandi nga na 0 esimbi te baye kolukanga na 9 ozomona donc degré nakomaki jésus azoexplike nga ngo nyonso alobi junior okotelema na bino otelema te mpona okufa abipo okufa te nga moninga na yo napesi yo deja makila nanga natindaki yo nanosali te malobi te moto akotindanga aza te moto akotindanga azalaki te mpona mita nazalaki yana naza mwana ntango ozomonaka biso vena bandeko baotinda bango yo ekogene yo naza impoli yo to naza nani mais batala mwana ngo batinda eza te mpona lukaki ata moto atindanga ata nguba na makolo ezangaki na biso makolo ekokoya nakozwa ata maforme papa veste ve na kati ya nzoto bo nalati veste nalati moni nde nati elamba nakumisa nzambe nalati mpe elamba evai na kati ya nzoto
azali mona kolatela mona te na nini naluki moto atindanga moto atindinga aza te me yesu atindaka bakoka yesu atazwa aza aveugle soki atindi yo amonisa yesu ayebaki aotinda junior yesu ayebaki naotinda junior aza na makolo te ndenge naotinda la deuxième jour to maexplike nga makambo nyonso to alobi na nga clair nazokende na yo okufa lobi dotolokwa lelo lobi donc babikisi yo bazongisi yo makila oyo pendant 9 mois ozalaki nango te oyo pendant 9 mois ozalaki na souffrance bato bazali okufa na souffrance wana okufi te me bato bamoni yo obiki bazongisi yo makila me balaki yo okufa lobi yo moko ozwaki monene oui nazomaki azosaki makila me natambolega te nzoto mpe ezalaki nazalaka na kati ya plate na plâtre ok nazali kaka wana nabikaka na nga nanu te me makila na mai nde ekotaka makila na mai yana mpe continue ebandi kosala réaction te eza réaction te nde sikoyo ayebisi nga ke wi okokufa donc mokolo na kokufa eza mokolo oyo diable apreparaki 3e jour nde ayebisi ngai bon azwaki temps tovanda ne deuxième jour osekaka aosekisanga parce que azalaki esengo na nga de lokola omona kizengi na kati ya ndako so omoni camarade moko asepelisaka ye papa okotika ye basolola mpo azala l'aise eza lolenge o ngai nazalaki na jésus christ de nazareth nde akei 3e jour baye mama tunanga kuta bie wi junior osepeli na ye nabi nalingaka ye aza nani nabi camarade na nga camarade na yo camarade mokolo nabi ya camarade na nga nde sikoyo 3e jour ntango aye avandi na nga alobi na nga clair junior omoni lelo nde ozokufa kokufa okufa yo nde baozwa yo esi bakausaki yo nde tomonaka nyama bamamo balambaka bayebi nde tomonaka nyama wana balobi ndoki aliaka moto oma moto alia mbwa oke nkele oma moto alia nia oke nkele bo moto azolia moto balia ngai na pasi te balingi balianga mpona piaka te eza eloko ezali kati nde ayebisi nga ke wi junior lelo nde bakausaki yo yango mole na ngai na makila te bakausaki yo lokola nyama otyela na moi nde ntango tokomi na pokwa kokoma tokomi na pokwa natala boyo bato bakangi bandako ndako mosusu bakangi toponga na yebananga molu te tongo te mutu te nazalaka na kati me namoka bato te bakotaka nozokomprendre ewi bakangi ya koyoki me bakoti bakangi ndako me batili na kati camarade nanga me batuni ezali parce ozalaki esengo na ngai bakangi soki mpe asalaki nini ngai nayebi te nini ekokoma tokomi na minui abijino tozomima libanda abi natambolaka te donc wana nde biso place miracle pene ebandaki moto atambolaka te pendant 9 mois bayebisi tozobima libanda na minui tozobima libanda miracle na miracle nga na palpango tozobima na lingami atambolaka te abi te tozobima azobimisa asimbi nga moto akotisi ngai na mire tobimi na kati ya mire mire yango tobimi mpenza ndako ya moto na kati ya ndako oyo libanda me tobisoli mpenza bo transparent
tokoti basinenga na tamboli te eloko moko te kaka nde nazalaka boye na plâtre na ngai dodasimenga na motu na ndenge tozobima tobimi mpena boye tobusoli mpena miroir tofungoli ni fenêtre ni porte tobi libanda namoni c'est la première fois namona libanda donc yango wana abisina génie lelo des jours bakola kolia nakufa alobi génie oyoka fungola matoi asimbinga motu lisusu alobi libanda makelele ya kosakana te makele wana azoka ya bana mikie mikolo te me ya bana me na kati ya makelele wana bato nga na omona baoya mikolo bazoya bakoti kokota bakoti babandi kotourne na kati ya moto wana ndenge epeleli na ndenge esalemi bakoni yango soki makala yango donc nayebi ete place euteli te toza libanda na ndenge ayekosala nini asina junior onongami bakokanga yo nga nakomi na sauve jésus bakokanga yo nga nde na okufa yo kende kima na kati ya ndako kima yo kende so te bakoboma yo alobi te junior bango bakomona biso te mais biso tokomona bango baluki bazoyemba ndambu babandisi kokoketoye na kati ya lupango na nde ndako parceke bake na ndako mosusu bakoti mpe bao basali transparent na mire l'esprit na besprit basali transparent kokota bakoti papa omoni tozalaka na mbete na biso ti oyo tobenga motalaka mbete esuki ati na se eza vide na nzungu oyo ebima na kati ya motalaka na se ya mbeto ondima te nzungu wana ekobima apa oyo balambela tolobaka te kindoki ya makambo nini songolo pakala soki biso bato bakokomona yango étrange ke wi moto azokota na kati ya mire batanga na Jean 4 bato batina se ntango jésus abimeli badisciple ntango asekwi asalaki nini badisciple basengi bazalaki na kati ya esika moko ya droit bafandi jésus asali nini abimeli bango me babi bien bakangaki porte bakangi bafenêtre bakotaki ndenge nini akotaki ndenge nini bato balandi biso bato bazalaki na biso faute à temps frère junior makambo eza ebele ya koloba nayebi ke boyoka sikoyo deuxième partie ekozala parce que toboyi tosoyela nyonso lelo parce que témoignage eza tellement molayi so tovandi ya tokosa mpe 5 heures du temps tokosa mpe 5 heures du temps kaka na plateau na biso ya koloba donc boyoka deuxième partie ekozala akoyebisa bino ndenge nini plâtre elongwaka ye na nzoto ndenge nini lelo frère junior akoma boye akoma kosalela nzambe makasi mpona nini deuxième partie ekozala te ekozala alors bandeko balandi biso baretenir nini frère junior parce que deuxième partie ezali témoignage eza tellement molayi place wana basukaka wana place nzungu ebimi wana nzungu wana boyeba ntina ya nzungu wana na deuxième partie na biso pour deuxième partie émission ekozala nayebi ke baretombe koya bapele ekozala bobenga biso masi vila grâce oyo bobenga biso mama beyalundeka na moi benga biso bobenga biso boyoka deuxième partie émission na biso boyoka deuxième partie ya témoignage ya frère junior bato balandi biso baretenir quelque chose na kati ya bon jésus christ de nazareth parce que oto na mois ya janvier oto na début ya année yango moni ngai naye koleka ezalaki eloko mona kwa ekolo na ngai na devie nzela me nzambe azongisinga na watage na chaîne na bino mpona koannonce yango mpona koédifie peuple ya nzambe mpona koyebisa ndeko moko boye na kati ya vie oza na problème nzambe aza capable seul dieu
docteur akolemba bato bakolemba kokende mpe banganga te baloba te tata mo asalisaka mama moko asalisaka te miracle nyonso mpe eza pa yesu masiya bapièce de rechange na biso eza pa yesu masiya soki na maison ya toyota okuta bapièce ya mutuka wana toyota ata ndenge nini ya mpe lolenge oyo bakelaki yo donc bapièce de rechange na biso eza pa yesu masiya kokende nulle part betaka na mabolo na yo croire na jésus tanga Matthieu 6 verset 6 en secret kama chambre na yo lelela yesu masiya akoyoka yo lokwa ngapi na kati ya mission oyo eza lokola na Ninive pona ko annoncer roi moko pona ko annoncer reine moko pona ko annoncer mokonzi moko Jésus Christ kalata zoya toleki de Sodome et Gomorrhe toleki de temps d'Élie tolomona yango na moment oyo bien aimé cache nous respecter via sanctification paix respecter. Amen, merci beaucoup. Cache-nous toujours respecter via sanctification paix, il faut te respecter. Ni ba ko nganga to respectaka. Ukoko tanda ko nganga episode tira papa libanda. Ukutika mama maloba nzambe so toujours respecter yango bongo. Na yebike souffrance et aux alandeng ezaleloti. Alors merci na bino ozaki brancher scotché na Avantage Télévision. Na bokasité ya bienvenue ici de Marc McCoy. N'habitez pas des annonces dans l'émission. Si vous avez 2 ou 3 personnes qui vous saluer, pour nous, on a 6 ans. Vraiment, pour nous saluer, nous saluons premièrement à mes fidèles Jésus-Christ de Nazareth. Après, nous souffle de vie. Après, si nous sommes surtout, et nous avons salué pasteur Honoré Belton, pasteur Rock, ici à Bazoua Mbango. Et nous avons salué Maman Béliou Ciel. Vraiment, le ciel. Elle a gagné. Vraiment, on a bandé connu sous Bazali Banda, Mboka, on a bandé connu sous Bana Katia Congo. Vraiment, tous on a vraiment. Et si comme on est ensemble, vraiment partout dans le monde de Bogolanda. Biso Tozali. Toujours ça deuxième loup au Bozalaki, maman Koki, au Ezalaki, la carte de préparation, et mon année de Salaki. Maman n'a pas mot de bandego soutenir qui raille, n'a pas mot de bonza, mais vraiment canissé la bango. Puis nazo tellement balé là qui mini, bassenga la deuxième, mais tout vraiment Koki, ni nzamba suna, nous sommes pour continuer dans le loup à Balibanda, et à campagne vraiment. Mais voilà, merci Nabino qui branché Scotcher ou la sur Avantage Télévision. Merci Nabino parce que vous tenez mis compagnie jusqu'à la fin et que vous vendez les pénawana. Vous avez j'aime Nabino, vous avez un commentaire, il y a un salaka. Ou qui message à frère Junior, aux an pour sa frère Junior, benga, ba numéro zawana benga, tu peux passer en contact na ye. Alors Bino va qui branché Scotcher. Bon c'est la deuxième partie Nabiso parce que ma cambo mami est bien la deuxième partie. Bon qui première partie, mais la 4 la deuxième partie. Parce que vraiment, il faut édifier dans l'ensemble des pays. Il faut yoka message, il faut yoka ba miracle où ça la maki dans d'autres obomoni vandi. Parce que quand ça dans d'autres autres benga beza ngaka épave moteur ils en kati. Alors moteur est bimisa. Vous voyez moteur ceux qui ils ont matangomba, il y a la pression, tu es sous pression. Monte que quoi matangomba. Alors ils ont un message au bimawana, les uns partenaires bisoko vous allez brancher scotché. Merci la nuit sur qui brancher. Canal merci Nabino, vous continuez toujours. Vous aimez ma vidéo, vous partagez en haut. Na bateau bazali banda pour battre la biso. Merci na Mac Prod, bienvenue ici donc Mac McCoy derrière pour la bine côté au 5D. 5D. Mac McCoy, merci na yo. Merci aussi infiniment. Sylvie la grâce au Yombo, les partenaires Yaouli Mouché Nicole Mboka, sans oublier Yannick Kini, Yannick Mvouanou, Trésor Mouchi Socrate. Maître Ordi et allez, merci Nayo pour notre soutien, merci Nayo pour notre conseil, merci Nayo que tous toujours ensemble. Pour la web, ça nous peut bientôt au moins une émission en caractère politique, eux on nous a présenté par Maître Ordi et allez. Donc voilà, merci Nayo, nous sommes restés branchés. Tout le temps, à prochain numéro. Merci.